Saratola TV. Ah, président, il faut le chanter. Il y a une réponse à Pessanga. Abiyams. Mais on a la bande de l'option, mais il va fondre la chaîne. Mais on s'est remarqué, attendez pas comment la chaîne qui n'a pas été. On a remarqué que il simbi. Donc on dirait l'upemba siko na makambo yo eza na maboko ba basi. Saratola TV. Focus. So tali aoyebisa yo na miso bato olobati, même peut-être na coin oloba en tout cas Bellevue m'a inspiré. So luki ba si on a so ba dina na ba oyebisa yo Bellevue m'a inspiré. Ouais, attends si la. So luki si on a biso si la oyebisa yo Bellevue m'a inspiré. Saratola TV. Ligne ba comme regretter. Bato ba otinda bato ba finga na télévision na kombo na bango. Ouais. Bato ba otinda moto atindi moto afinga bato na TV. Après bakangi moto no mona moto aye abimisi ye puis moto wana ba abimi na kaso. Aonganga lobi merci beaucoup na mutentel. Donc ye moko mi ye ba déjà que soki bana mo baza na poto ba 50 ba yoka li ya mama na yo li ya papa na yo ma ya papa na yo grâce nanga. Saratola TV. Mbula soki betima ya terrasse panzani et qui jibe matembele lo ekoli. Moi, je suis 6 ans, jour pour jour, le 4 mars 2018, le 4 mars 2024. Jour pour jour, 6 ans. Mais le réseau, ça n'a pas si maman Sarah Izani. Tu vas combattre mon âne. Tu vas combattre Bellevue, Baba comédien. Saratola TV. Obima Chuki. Namnokonae Sila. Ok. Nakobange côté si la bisalo azali donc c'est si là dans sa propriété aza number one aza précurseur aza créateur il y a base il y a insulte na insanité envers ba comédien et envers cette communauté. Saratola TV. La possibilité de donner le nom à autre fois parce que là ma l'Afrique c'est un international maman est la LG et la Paris tout ça la maman et c'est la maman Vita. Voilà. Je le dis à autre fois sans compter ba wa Kinshasa. Sans compter ba wa Kinshasa. Te wana kateka ba wa ya bato ba finga wa makazi. Ouais, ajuba ba soldat na ya fait. Tout ça nous va sur une on a besoin en Afrique c'est ça la musani pour la communication c'est on a besoin pas pour finga. Saratola TV. Tout ça va ser au mi balé atangi ya Europe. Ba ça la musani n'y a pas pour finga. Soki ba o ya remercier ba finga. Chuki abimi la prison le bien au clair. Na rubangi le côté si la bisalo azali. Sœur nangai sila. Sala est fort. Na évité soki aux alatard, na évité soit dans le visa déjà tard. Mais on a évité que irréparable les athées, tout est réparable. Au tikali na mwanda mwa personnalité, sala est fort réparé. Saratola TV. Ba bengi na téléphone, ba bichuke, bomela modero moto. Bomela modero moto, modero asalini. Chouke se permet de revenir à la télé pour dire na bato ba obenga na bomela modem moto no bomele moto te na kenaika bongo. Modem ko motuna c'est que ngai pe na chouke toza na problème. Saratola TV. Même makamuna e mususu. So Bellevue azoboya ko yamba kuta appel à bato moko boye o eko tsela moi $500 pour aobanga a déranger tournage. Combien plus forte raison vidéo to lié mo batindela ki e botala chouke zo finga yo. Est-ce que vous êtes sûr? Alors, Tanini a que nous porter moto plainte Bellevue. Alors, Tanini. Alors, tenté parce qu'on a tenté. Saratola TV. Yemoko. Il y a Bellevue n'a kati. Bellevue n'a rien à voir avec ça. Bellevue, elle sait rien. Ma maison le kabaka nga tuke, nane tuka bimi Bellevue a yebiti. Bato ka basala musala rotinda tinda ne bazo kataka ba parti o tuka bimi prison zo ba nako finga lisusu abima te rien à voir na carrière ya Bellevue parce que Bellevue elle ne sait rien na vie à tuke.
Mbote na biso ezali ngawa bino artiste comédien Jean Molayi na fandaka na France. Scène Wave ezali masolo ya sika ekobongola makambo. Ngai na libota na ngai totindaka mbongo régulièrement na RDC mboka na biso. Avec Scène Wave nakoki kotindela bandeko na ngai mbongo kobanda na montant ya 1 euro et yango eza ko permettre biso awa na poto totindela ka bandeko mbongo ya mike na baposa na bango ya mike. Kitoko nakoki kosala yango ngai moko na ndako na ngai na telefone na ngai et puis nakobakisa eloko te na mbongo na kotinda. Na yango bo télécharger application ya Sendwave et puis bo mona lolenge batindaka mbongo na pete nyonso sans kobakisa mbongo likolo na yango. Confort et proximité du service. Véhicule neuf, tarif accessible pour tous. Majabou Cab, votre solution pour vos déplacements. Majabou Cab, à l'heure, à la journée, réservation aéroport. Majabou Cab, votre solution pour location des véhicules. Majabou Cab, 085 435 0000. Majabou Cab, location disponible via application Android et iOS. Majabou Cab, l'univers du confort. Saratola TV, la chaîne qui assure, Ba poussé nyonso bozali convoqué. Bana ya soso. Nde tobengaka na français ba poussin. Soso o ezali si la mama ya ba poussin. Ngana lingi su bato bengaka ba abakukte parce que soso abotaka abakukte. Soso abotaka soso ba poussin. Ba poussin bozwa nanu bakiti bovanda nanu tomeka kosolola na sina ye nazongi deya na plateau yango oyo place makambo yaka place matière epesamaka boyebi deja so na ye boye matière elingi epesama mpola mpandi na nga na ozanga moko te boyebi mpe moto aza mpandi na nga bacomédien nyonso bahypocrite bozwa mpe bakiti bata maboke bozwa bakiti botanda bofanda bato bozala épargner te choc autorisé toko choqué d'une manière professionnelle te d'une manière terre à terre nayebi ke bozoluka déjà botia baenregistrement mopandi bofina barek po matière oyo ekopesama awa ya si la zwa kiti si la nayebi te si la za forme basoso bapondaise namonaki aire moko avimbi likolo na C asali 1 makola ba baguette ya papier kakol bon so pe tobi aza pondaise oui parce que aboti pe ben sensé ba poussin ebele oui si la za pondaise na bandaka koloba awa toloba to sala ba analyse matin midi soir si landa tindaka bato ba finga ba comédien. Si l'anda azali à la base numéro 1, il y a moto atinda kabato ba finga ba comédien na réseaux sociaux. Si la zwa kiti. Marina Laba, zwa kiti. Et loko nine sala ki Marina Laba akende kufunda chuke na parquet. Est-ce que namboka na biso to apena na justice? Makambo eleka na réseaux sociaux ba scandale ba insulte ba dérapage ça en internet. Est-ce qu'il faut monter que nous reporter plainte? Tout l'état il faut ça musala na banda ko kanga bato baza au détruire jeunesse. Tozana ba analyse awa ya kusakana te. Makamba kolobeze belé makambo e mankenga na sima mkongo makasi sans oublier 6e anniversaire ya Bellevue Télévision. Bellevue a proposé biso nini na mikolo za koya. Quelles sont les stratégies? Ma famille Libota, 6 ans de pouvoir, 6 ans de succès. Retourne à Bine aux Anini envers Bellevue Kondi. La patronne a Poutine à écriture. Nanga moumoussou soupe di nana, aza épargné te, nana moi matière. Na ye na ba matière pour na ye na linette à sika.
linette à sika zo pesa ba vision na ba matière à sika tokolobela ngo ka awa nani abimisi chuke nani atindaka chuke afinga bato namoni po ndire beau frère na biso ya clochard po ndire tokolobele dame po akoza épargner te beau frère a serveur na ba zwa kiti monsieur Leblanc zwa kiti ndibu zwa pe kiti po yo obale insensé obandoko takana ba miniatimo les coqs mobala ya poule babeka kene na français les coqs lève-toi Cocorico vanda les coqs vanda po maramba oloba po na bino ezebele en tout cas to olobela ba actualité nyonso o etali ba comédien et surtout sujet à Tchouké Torolobelango et puis toko éclaircir ango une fois pour toutes noko yams na pesio mbote na batu nyonso tu bolinga nga mbote na ba meilleur fan na bi ke boze belé na ba commentaire na zongi musale zongi sans oublier Linette na la tesa disponible chez Saratola plante natie Vietnam Air disponible chez Saratola robe na lati disponible chez Saratola basket new collection ya Nike yango disponible chez Saratola donc voilà so za nango besoin kaka opengi numéro ezana ya na ata na poema makolote na ata na poema taite Gabin Sport musika nanga oh marche poulet musika nanga ni wana msera ni tire pied musika na ata na poema basete sila na sima plat nga na ata tudanga ni na saki video mona na chikola noko batu babio ba mole nanga onde mipenda sila ba gentité te batika bongo batika bongo tout à fait bordio te noko bonjour pardon bonjour la bande de tout borta la biso vous avez belé de retour avec force avec beaucoup d'énergie merci na ba maman tout ba papa tout bourgeois qui t'a remanqué biso équipe obenga ngo équipe choc. Voilà, équipe choc. Bouzou biso témoin Mikole Belé, maman Sarah Zaki absente, Azaki na banzela na ba voyage, Asali Pascal Belé a voyagé trop. Ngabe na zaina Gisasa, en tout cas na voyage agité. Mais bon, zanga penga mwanta muke po ndenge ya kebo ngabe na okende. Tango ya ye nga na okende lisusu donc na ozelaka ambassade abimselanga ambassade nanga comme non je suis miezi abimselanga visa aussitôt et bibi donc merci beaucoup, maman Chantal Koupa. Merci beaucoup. Bonne fête, maman Nyoso. Il y a bonne fête à journée de la femme. Mois de la femme, en tout cas. Bonne fête, Nabino. En tout cas, bonne fête, ma grande dame Nyoso. Hein. Bonne voilà. fête, ma femme autonome, insensité. Voilà, très bien. La femme autonome, basio balukaka, basio ba travail à dur, basio bazo élevé banana bango, basio bazo éduquer banana bango, basio bazo éduquer masse, basio baza exemple à suivre. Oh, le sujet au bandé à la émission na biso Belva Zaki nominé parmi ba femmes au bazo inspiré bangonde tozo pesa bango ba bonne fête voilà ba Belvi Kondi ba maman Maria Bondo ba tata po baza ebele ba maman au bazo inspiré en fait comme moi j'inspire ba tout belé le ba koti monde à business grâce nanga donc naza moi so nazo inspiré donc en tout cas ba bonne fête à toutes les mamans. Voilà, on a continué la bonne fête nanga na maman Chantal Koupa. Merci beaucoup na ya Sylvie Jolie. Non, comment peut pas na ya Sylvie. Tété eso pa biso. Banda to senga ba super ba to ba la biso to la ta super. Baba di ba super là. Eso pa biso. Eso pa biso. Na ta normal yo mo te eso pa biso aba. C'est là nanu abakuku moka kenda okomelanga o Sarah yo la ta super té. Bo senga maman na bino na ya famille bota ba super ti lelo azara na loko te ata yo moko maman ni po ni ko sambusa biso pe abana no boy. Maman ni ba super. Continue non maman. Fais quelque chose attends des super ça biso bien maman. Super moko zara ni so kabe biso $500. Zara ni to kabe biso $500. Des super et ça ba no bien. Maman ni ba super je te salue. Merci beaucoup na maman Tadina na maman Lili mère double na pesibino mbote il y a Sylvain Jolie nyango nango il y a le sac en tout cas ba short maman Sarah qui na ba short belé et puis on a fait la publicité Sili donc on a joué en mode à 8 sur 9
Donc nayebi non quand au téléphone oyebi l'hôtel cash no money no polo voilà nayebi il y a Sylvie Julie Azali il y a Vivi je te salue monsieur le maire papa Adé ouais na Chine no money no polo money beaucoup ba sem kuna izobima kuna yo sakana te ba sem ba how much tika ba soza mbongo te tika ba polo non polo te mbongo te polo te ya moi no money no polo donc aboya compliqué anglais akeno direct merci beaucoup Nabatoutou merci na monsieur le maire papa Adé monsieur le maire de la Reine je te salue papa Adé en tout cas grand merci Nabatoutou ba la biso ya Sylvine Joué maman Émilie Setimainga Orphelina Vida maman Diasona ma bato ya moi na ya Neftali je te salue maman Sylvie Flavia je te salue aussi bonne fête na maman nyonso ba la biso en tout cas maman Chantal Koupa maman Liloski en tout cas je te salue maman Carmel Moulumba je te salue maman Mundibou je te salue maman Christine Mpidi moi c'est papa papi Mavakala depuis les États-Unis je te salue aussi je salue maman nyonso papa nyonso balinga rabiso en tout cas émission et bandi famille libota Londres maman là-bas ma chérie à moi aussi maman José Lousadissou maman Claudine Bokatola je te salue aussi maman Edoxipé la base car il y a famille libota Londres la PCB Nombote serrez vos ceintures parce que l'équipe Choco va choquer tout à l'heure mais d'une manière intellectuelle n'a rectifié grande Sarah Lobaki et à terre non terre à terre, ils ont bissoté. On doit vraiment être intellectuel. Bissotoir. Non, qu'on a terre à terre. Aujourd'hui, on va être tous à terre à terre. Terre à terre, tout le monde. Ça m'a ramené ce soir. T'es Nazaki dans l'intellectuel, aux hommes signent à terre à terre. Comment le bateau sont en intellectuel? Et non, soit au bandé dans le Diga CPL. Et quand c'est intellectuel à moi, là, tu vois, les allez sérieux. Ah non, les allez sérieux. Osakanaka. Voilà. Noko. Maman, bon voyage. Tenga voyage l'équipe bien boni bino na kidawa basangwa kisasa botikala inde o raté mo makambo ebele na raté pe o raté makambo ebele ba nebele na poto ba éducation et baby parce qu'il y a quand même de personnes au besoin qui privilège récréation s'il faut le dire il y a au fin à Bali il y a maman na yo la télévision il y a au fin à Bali il y a papa na yo la télévision il y a au fin à Bama la télévision et les enfants qui prennent notre langue lingala, particulièrement la communauté congolaise, maman Bengi Baza choqué, tellement choqué comment ceux qui binu bona possibilité à ko sala et le côté notre l'État qu'est-ce qu'il pense notre président Christian Bosembe qu'est-ce qu'il pense parce qu'il y a présent un SACEC, il y a SACEM, donc il a obligé, il y a ces sacs, il a obligé à Rolandé la Magamonion, même sur le plan internet. Tu vas interpeller à travers un pour dire mais ce qu'on a dit, papa Bosembe, mais quand on a machin, pour tout Bosembe, je te salue, et Bipa et Ozali, et je dirais. Marambezagi moins belé, au raté mon Marambé au raté Bellevue Azali. Nominé parmi 50 femmes qui inspirent. Oui, il y a un sujet parce qu'on a attaqué un hôtel au moins dans un hôtel même en distance, mais voilà. Qui est occupé. Bellevue nominée parmi les 50 femmes qui inspirent. Donc, quand on parle de l'inspiration, donc, il y a mon toyo, bato ba copie à cahier. Voilà. Exemple voilà, exemple, les guides Moroboye. Donc, Belleville, le loi a nominé comme exemple à suivre. Le roi, maman Mariam Bondoye, a nominé as exemple à suivre parce que aujourd'hui, quand on parle de Madjabou et Kobimisa, talent et chrétien, c'est grâce à cette dame. Maman Mariam. Qui inspiration et recréer la belle Madjabou parce qu'il y a la belle Madjabou. C'est maman Mariam Bondo. Alors, il y a pas parmi 50 femmes, tout le monde maman Marie-Ange Lukiana, tout le monde Belleville. Donc Belleville a se figuré dans la catégorie grande dame. Et ça le en tout cas, ça m'a poussé. Kuna ba rozo ba femme insensée c'est qui est sûr ils a bassi ba réfléchir bassu ba pousser mécanisme na ba trop loin bon il y a ba kabeloté te bassi ba kabeloté c'est à dire pour mon aïe na suka maboko ya pasi
kuna baozalati. Donc on est vraiment maquillage. Donc on est vraiment plus moi je oyo à calculer kabeloté, à calculer kubinate, à calculer comment on roki ko nourrir bato ebele na mbongote na biloko rolete mais na mayelo ngana nango bato baza ezala transmis pas bato. Mais ce comme on ba maman Mariam Bondo ba fandi parce que maman Mariam Bondo na bisio aza vraiment une femme qui inspire, je te dis. Ouais. Eh ben, dès que vous avez la photo, hein, s'il vous plaît, na montage, na bino, ça la effort comme un professionnel. I'm rating is China the camera for professional. Yes, it's good. Yeah. It's English. It's English, yes. For China. Ah, okay. China is same man. Beaucoup. Watu kipa susu. Kasi yozo katenga na weso lango ngana uchoye kula. Tiga. Na kishinanda mpena yekoli. Chian chang chung. Ha chin chang. Zoka. Bango bayoki bashina bayoki makamisa. Donc tu as la photo ya madame Mariam Bondo et puis madame Belleville. Ainsi de suite, comme on parle que de ces deux pour le Belara Bango. Il y a aussi des dames qui inspirent même baza pété. Cela ne veut pas dire que les première édition té les en édition les cas déjà. Les appels madame mususu o bazana noté ba continuer ko travailler baro ko taper mususu na nomination wana oyekoya to après oyekoya baza moi ebele pour ne pas citer ouais ça le cas madame Ketia Olangi le général madame ba dina na la baza ko inspiré avec beaucoup de choses en fait la première édition bazoaka batunions tout est donc bazui eza na bateau bazoaka bazui pe mususu lelo to éviter sur les 40e édition donc il y aura de femmes et des femmes bakoya liboso mais ça n'a quand même bien. Nangambo pe abatama boke il y a aussi de personnes. Il y a une femme pour la bendele ya batama boke. Parce que moni na kala mama Sarah batama boke bazalaka bajta oyo bawanaki bazaki ba insensé en fait. Batama boke bazai donc ça dit pour papa maman andi mwana na ye azala muto abala muto maboke to po mwana na ye azala muto maboke na bisio papa wana na mwana bakanga binemi. Binemi en vie. Ça dit ngana zo ebisa yo tanga classe yo linka théâtre. No mona ka papa muswa kati mona classe à faire voyager mona yo tanga libanda pour monde théâtre ngebe bisa moto mwana yi. Et ça métier yo et ça ka ils aura chance té. Aujourd'hui théâtre ezali représenté parmi les 50 femmes qui inspirent par Belleville. Maman on a calculé, on a calculé que Belleville a vraiment a fait négliger trop. Négligé a fait na le terme même chose moi ma casse ko le négligé et pas bateau yango moni bénédiction na ye ezoya ko le humiliation o yazwaki bénédiction na ye ezo mata 10 jours au lendemain bénédiction ezo mata donc abondance ya bénédiction Belleville a azali parmi les 50 femmes qui inspirent tala bache na banani ba Geneviève Inagozi bache na madame Mariam Bondo bache maman Myriam Bondo, bache Belleville, bache maman Marie-Ange Lukiana. Ma maman Marie-Ange Lukiana, baza parmi ma maman ba inspiré ba Christelle Voanga lelo aza la députée 2 fois successives. Voilà. Baza parmi ma maman Oyo, ba pesi pour ça ya la politique. Et pas na bana basi ebele to mona lelo na politique mais lelo banga basi ba komi full na politique na kala ezalaki ba maman Nzuzi wa Mbombo basi bazalaki vraiment té ko inspiré bango wana on comprend aujourd'hui Belleville est classée parmi les femmes qui inspirent. Wow. Belleville a compté bacheye et puis balomi na culture et art. Donc la culture et art aujourd'hui de notre pays est représentée par Belleville. Ouais. Combien la culture et art est représentée par Madame Belleville. Par la politique, il y a Madame Geneviève Inagozi, il y a gospel c'est Madame Mariam Bondo et la politique baza moins belé. On comprend. Na théâtre ça na théâtre balobi on peut culture et art Belinda Belleville Kandi. C'est comme ça n'est pas commis. Donc et il m'a dit que Belleville a une classe au bateau calculé. Ok.
C'est pas une femme qui passe à la télé pour Bandagobina, check, je suis la maman des familles Libota, check. Eh, ouais. Non, Belleville n'a pas ce genre des agitations. Non. Maman Myriam Bondo a ça la montée. Bah agitation, on est bassi à censé au monate, maman Nabiso, Marie-Ange Lucane a ça la yango na télévision. Ça dit pour na bango bacha vie za discipline, nazali moto, moko na zo inspiré bateau, na inspiré bateau buzo baté bêtise. Ça dit faut na refléter leur moko boyo za positif, bateau ba kotala na nzela nanga ba commander mususu. Aujourd'hui toi na artiste comédienne ebele ba osamsa malamu. Lelo toi na Cardozo lelo oyebi ke azo sala ba film, dans tout la film mon Belleville joué par un fantasme. On dirait qu'ils en ont réussi. Mais sur Hollandeli, Belleville a moins à Liboso. Au moins, on a dit ça là. Même Bango Mongo, il y a CEO et Wana, Basala Gango. Moi, si y a Liboso a osé, il y a aussi la chaîne à YouTube. Et ça, et ça, c'est Belleville. Et c'est à travers Belleville que moni si on a biso badina na bayi ba fungoli ba chaîne na kutana na monsieur Bobo Manuka na matanga ya moi si ya papa Alema ba na paix à son âme na 50 ans on a dit président no fungoli chaîne te yo ka réponse à pesanga abiyams na hotel ko tala ba ndolo so mi bali ba fungoli ba chaîne mais on so taliango au remarqué atanga pas comme ba chaîne qui na otanga te so taliango au remarqué que et simbi te donc on dirait Lupemba siko yo na makambo yo eza na maboko ya basi. Alors pour ça la chaîne il faut réfléchir. Kokelo engeti. Maloba ya bobo nda yibisanga na matanga ya mwasi ya papa na 50 ans. OK. On comprend. So tali lo na ba chaîne ba mi balo mo ezate. Ba chaîne bala mi balo baza vraiment ba chaîne. Ezate. Et le lo eza basinde ba che market to oser. Oh ouais. To oser. Il y a Cardozo qui vient, Cardozo a un film et puis elle est focus dans ma ramnaï. Azana ba bêtise ni azana ba erreur on a mais elle est focus. So tali aoye bisayo na mi so bato lobati même peut-être na coin a loba en tout cas Belleville m'a inspiré. So luki ba si on a biso ba dina na ba oye bisayo Belleville m'a inspiré. Ouais, attends si la. So luki si on a biso si la aoye bisayo Belleville m'a inspiré. Là, CEO va salir l'analyse, va comprendre que tout a commencé par l'inspiration de Belleville. Donc, elle doit être nominée. À inspirer Batuna Robinate, à inspirer Batuna Nwanzembo Yaba, Nanyo Yote, non, à inspirer Batuna Moussala, et vous permettre Bateau de loin, Belleville au Kabelon Bongote, mais ose quand même quelque chose. En tout cas, félicitations à Madame Belleville et puis félicitations à Bandeko Nyonso au bas aux Kanisi, il y a continuer au Sungaï. Et puis, élévation à Belleville, de succès en succès, en fait, et continuer. En tout cas, quand ça était qui on a. Belleville a parmi 50 femmes mondiales, africaines au bazar, représenter Mboka na bango. Belleville sera parmi. Okay. Belleville a parmi les 50 femmes ou les 100 femmes mondiales ou africaines au Barokende, qu'on va trophée, il y a pour représenter Mboka, il y a 3 couleurs où il y a jaune, rouge, bleu. Qui est Congo. Belleville va faire le pas. Il y a un moment où bateau, tout soutenir au cas de Bolam, tout soutenir aux bêtises. Tout tika ko soutenir aux bêtises. Tout soutenir maman Laura Myriam Bondo. Boutan le loi sali et le roi yak Madjabou ba sala oyo. En tout cas na éviter. Et puis si batou en fait parents nyonso ba na ko on dirait moi na ngazana muki atanga classe para comprendre que moi na cause la otanga mais okende ko étaler talent na ye grâce à cette grande dame. Oui. Donc il faut être maman na biso ba baby c'est ba ligne ba comme on regretter ba to ba otinda ba to ba finga na télévision na comme na bango. Ouais. Bato ba otinda moto atindi moto afinga bato na TV. Après bakangi moto no mona moto aye abimisi et puis moto wana abimi na kaso. Aoganga lobi merci beaucoup na mutentel. Donc yé moko mi yé ba déjà que soki bana mo bazana poto ba 50 ba yoka li ya maman na yo li ya papa na yo ma ya papa na yo grâce nanga. Yango na ba lobi na émission mo na ba avant de faire du mal à quelqu'un, pensez aussi à ce qui dépend de lui. C'est très important.
tant au ça ma bé yo quand au ça belle vie ma bé au ça belle vie ma bé au fin la belle vie na télévision au ça ka belle vie ma bé au ça la bateau bazan na si ma belle vie ma bé ba maman batala la belle vie ba yebi to la théâtre la belle vie to la marambele kana TV na kombo belle vie tant yo finga ba li wana na télévision bana wana o ba otala yo ma bé o ça la bango c'est ça bato ba yebelo wana ti. Merci beaucoup, voilà. Noko. Yams, 6e anniversaire, il y a Belle Vie Télévision. Impression, 6 ans de succès, 6 ans, il y a la galère, 6 ans, il y a insulte, 6 ans, il y a kufinga, il y a humiliation et tout. Et 6 ans, il y a élévation. Nous sommes sangana kaka, na évité ni noko le ba na bafa na Belle Vie, famille Libota et puis na Madame Belle Vie. 6 ans, c'est beaucoup. Déjà, mon nom a Botami. Mais liwa pe zaka pembeni parce qu'il a karamototé moi a 6 ans pas kokyo kufa moi a 2 ans pas kokyo kufa moi a une année pas kokyo kufa attends moi na père ba moi il y a un jour pas kokyo kufa botami ka lelo akufi lelo tant moi na kokyo 6 ans il faut féliciter mais ce qui fait mal les alliés moi il y a 2 ans moi na oyo Belle Vie Télévision to bela production tant wa botami na âge il y a 2 ans bato bandi ko combattre bato bandi ko combattre eza bana ya génération na été ba bébé à 4 il y a 2 ans bato bandi ko combattre bazana ba 54 ans 50 ans 46 ans 47 ans bato bo essayez d'imaginer un peu moi il y a 2 ans maza combattre pas ya bato bana ba 20 ans de carrière bateau ba checker biso photo combattre Belle Vie mais le roi protection à moto et ça en effet ma capacité liboso protection en Zambé moi na okola 10 jours au lendemain kana lipa na mwamba 2 fois kana maya lobo 2 fois kana matembele o balona na terrasse mbula soke betima ya terrasse panzani et qui jupe matembele ekoli. Moi, je suis 6 ans, jour pour jour, le 4 mars 2018, le 4 mars 2024. Jour pour jour, 6 ans. Mais le réseau, ça n'a pas si maman Sarah Izani. Tu vas combattre mon nana. Tu vas combattre Belle Vie, Baba comédien. Ouais. Et le ça passe. Avant, on pourrait accepter. Je ne parle pas de avant, il y a 6 ans. Je parle de avant il y a 10 ans. Parlons seulement avant il y a 10 ans. Avant 10 ans, théâtre est un monopole, il y a un producteur. Ba producteur ba ye ba sali makamuna bango ba salo ba okyo sala papa silisi ba yebi ke biso neto sama na biso ba filmer ba kenango et te comme na CD. Ça dit, qui veiller sur YouTube. Bato ba yeba na YouTube, même ba producteur ba ba no beton ba kara. On avait dans ta casa et les autres pour ne pas citer, ba Major Bisadi, ba Alpha Bokole, ba Rémi Kilola, ba Gilles Bavon pe à son âme, ba ça qui mo belé ba vie wana. To longo e wana to ye na époque oyo. On ngana benga époque libérale. Ça dit, tu peux faire tout ce que tu veux, muto kanganga yo azati. So ozana fonte kene sala ataki ndumba pour exemple musala. Mais on a un théâtre. Ok, on a Kindumba, aux mois 2000, 3000. Ok, on a Kindumba, place moi, aux 3000. En tout cas, j'appuie personne, mais ça gagne Moussala. Je ne les revalorise pas non plus. Aux mois 2000, au fungoli chaîne na yo na combo na au fungoli chaîne na yo na combo ya Yamsi Yambi ninga na chaîne na ngana combo na Yamsi Yambi au fungoli combo ya chaîne na yo qui que ce soit na ebité mingolongo nzopia to fungoli combo ya chaîne na ngo nompio la fait au de fungoli chaîne na combo na ngo msusu famille Libota to nanyo et dépend de ga na yo ozwi mbongo na yo tiango na production au bandi ko produire ngo Belle Vie a rotiela yo ni attaque. Et là on a comme moi PV Kofi Alobango oh ba nzemo na YouTube bazo trikango na kata YouTube ba trikango e pa nani na okamo muta ko triker na kata YouTube azate donc so zo tala maté c'est go tala maté so zo tala ma c'est go tala ma ou li bo combattre Belle Vie bo mettre ba moyen na bino na ba énergie na bino boza envie bozo pe mandé Belle Vie zo pema bo tande Belle Vie zo pema
Moi paie moi zo bimezo koto yo pozo paie mayango. C'est ça. Au coup vite, mais pourquoi désespérer au comme il s'appelle Belvie adversaire na yo. C'est ça ce qui fait mal. Belvie n'a pas le temps de calculer le quoi adversaire na yo. Belvie a calculer plus la culture étrangère. Aux en attend au lobby non ça nous salananga. Fais ton travail. Ça la film na yo soko moni ke fo benga Belvie, o ko benga Belvie a roya, o bengi dinana roya, o ko benga sile ba roya, ba moni ba na force siko, ba ko cha yo force. Barocho ba me forte na bango malem o koma na standing to na niveau oyo zo linga ba comédien soka ba ni chaîne ya lobi ya bochanga po avec 600-700 $, avec 800 $. Na ba chaîne na bino soko bi o banda nan donc so za na 3000 o go tourner pe 3 films parce que belé ba za ba booster ba film na bango. Au tcheka ke bon ne na bandiawa na oluka pe mbongo na booster pe poto yebi pe chaîne we boostaka na banda pe ko booster o bandi pe ko booster ba épisode na yo tchata mo 500 $ ko booster il y a 3 films na yo o ta la rentabilité na moi après pe si yo elan bande ko na nga ba grande sœur na ngai ya tété na ya gabin bon ça là effort bolongwa lokola ba fiti ya Belvie bo sala mabi même bato théâtre ba komo yina bino bo yebati mais bo sola na bango bo seka na bango ba okamo ba oloba mais Belvie zo sala makambu oyo biso to ba comédien to koki o sala ti to koki pe ko sala yango lokwa to ba comédien mais neni ni bango ba o jalouser ka Belvie et comment on dit bo na promo particulier na Belvie botika bo saki to côté 6 ans et Kokisaki le 4 mais toi la surprise moro un de ces 4 matin à to sala yango madame Belvie o eza la maman ma famille libota nyonso aux États-Unis na France basé belé o batindaki bambongo na bango pour na ko soutenir madame Belvie. Et puis, il y a surprise au bateau belé. Et madame Belvie est mourée pété. Bon, il y a surprise parce que surprise au Bolobine a TV des surprise. Mais cadeau, il y a qu'au Zouande à éviter. Mais il y a quand même surprise. En tout cas, tout soutenir, ça sera quelque chose de bon. Bah, comédien boutique à monter à ma belle vers Belvie parce que bah, comédien moussou va rompre il n'a mi balé, bah, si on a biso mi balé. Il y a tété, il y a gabin. Bah, comme il y a bino. Bon, salamabi. Bonjour Salamabe parce que la taliba sortie médiatique va comédien mususu alo a Belvie mon aurait comme boy netalinga ça AVC ozo lukele AVC pour nanini YouTube est libéral nengo lobi on a possibilité au États-Unis za $2000 au lieu de ça $2000 au Kenya aux États-Unis to nengo lobi que Chine yo banango liboso bato nyonso kolenga ngote tango bato bazo sutuka malem abandara Chine avant bato nyonso akenda Chine asomba nini na nini OK ko bande pomte nakenda poto liboso okendaka poto osala nini osomba nini oyana nini o tikali lora bénéfice au lakisa bato kenakendaka poto na sara boy voilà c'est ça pour mutu akenda poto kamba moko akendaka poto na somba ndako si mutu muso akendaka États-Unis kamba moko na somba appartement si siko yo beta tolonga na kenda États-Unis 2 fois et après na bato baloba ke ngana sala 10 ans avant d'aller aux États-Unis bon yo sala 10 ans tongi combien de ndako aux États-Unis na moto aye avant aux États-Unis taza pas américain te masombi ndako bon masara bon koke omoni balangage ndengo na ezara balangage batamite mama be bato ba ressurté nde baloba ya États-Unis eza nini il y a $2000 na kokenda ngo aller retour yango na oloba oli okende États-Unis il faut répondre à bato Gabriel s'intégrer apparemment on a un problème à classe on a un problème à mailler l'épée on a un problème à s'informer Gabriel il y a Gabi on a un problème à s'informer parce que yim taloba va proposer on a besoin informer yo visa ya États-Unis ça $2000 te ba okanga yo ezara $185 OK ouais compliquera batou eza banque on le boza en bongo kene na banque cha banque na yo en épreuve ba opesa visa convaincre consul kake o ki maté aux en biloko no ezara ba on a ba société on a bon on a banque o la kisie so raza convaincre opesa visa visa États-Unis et aka $185 et puis ba futa on a banque a na Ecobank frais à visa ngwana 2000 ya otange uti wapi merci ça pardon na moni on de qui place mon souci
so alobi Chine akendaka Chine liboso abato asala nini kasi kuke Chine na ye eza motema mabe bato bakana bafasia yam sola kisani na lata basambla jino wana 2001 bon olata na 2001 lelo skoza nani na kangi o Gabriel Keshinte OK na kata maloba oyebi abakela banani bambwakela na abakela ngo babiso na ba Belleville so azobwaka États-Unis $2000 alobela banani alobela Belleville alobela nga so alobi akendaka Chine liboso Gabi na kangi o makolo ke Chine lelo kende Chine et à coup tu visa le plus facile na kanga o makolo okendaka na kala o conjuguer on a temps passé biso to vivre na présent 2024 OK donc matro Chine pe à époque wana na lelo ande monter ya Gabi lelo to la taba Balenciaga sangani na Adidas lelo to la ta Gucci sangani na Adidas lelo to la ta Versace sangani na Fendi donc Timba mikole kende HP zoro et bossé pour ça voilà ndi na bande woloba na moni sara akatenga maloba songa na ina posa na répondre on attend qu'il y a de loin OK na ba phrase wana muno resoki tenga misiki ndeni ne wana tango yo finga mutu muno comme tengama siko so ba rappeler forme na ya Gabriel forme na na modèle à ma propre tokende kunate po tokende kunate non c'est pas bon pourquoi tokende kunate Sarah tokende kunate pardon na besoin de tout aborder télé pardon s'il te plaît pardon na lobini et pas na lobi bon na lobini omoni biso tunde to yabo etwana ba défaut OK jamoko yo loba na mutu ke yo munoko yo tenga masoko yo sa nini so yo bila mutu munoko yo tenga ma yo peut totali so ya yo défaut est-ce que c'est que là OK c'est pas bon c'est pas gentil loba critiquer mutu mais ko loba keta mundu so munoko yo tenga mais ke mupandi mutu ana pe munoko yo ke mupandi yo pe maboko zo kweyati c'est pas normal RM Light ezali mafuta oyo ezali kosunga Tokoti publicité. RM Light, on va bien belé na Canada, en tout cas bolimbi ça pour bomoni ya monsieur zarabozo benga toujours embate za katwana musala na plateau. Monsieur sozo benga au moins na téléphone ya musika qui ça doit makambe belé. Oyo eza produit ya RM Light. Soki o pakoli yango avant juste au bima na ba moyi o yango pakoli yango anti soleil. Moya te beti yo ndenge nini tango ozonga ndaku chekaka mai elongwe elongezongi ndenge ezalaki. Sérum ozomona wa mukie oyo très efficace. Moto azana ba kentos. Okoma pembe me aitika la mwindu. Bakudu. Okopakola yango ekozongisa te uniforme. Ba moustache. Ba sœur na bino bato bolinga okanga bina kata linette ovandi kuna. Oyo fin cop. Savon noir on est besoin wa ozana posa teint ezala caramel ezala kitoko teint ezala sans bouton ozana ba peau noire te ba tache noire mike avec cette gamme en tout cas oza à l'aise. Sérum de la gloire yeyo arbo salo poso bandeko. Donc, gamme MR Live, en tout cas, je vous conseille, hein, il y a soma mafuta oyo. Yemona mukolo mafuta oyo, ponya zolinga ko. So botali poso na e. Na tala ya statine le azolia place azolia bilo mo ala mayina ndaku na monika maboko na yeme. On dirait mundele. Yo ningi za mutu mundo mona ta donc et puis ça sans inconvénient. Sans tâche, sans soki nini te. Donc déjà photo eza bata pembe, eza bata mwindu, ya bata chocolat, bata nyonso. Yango zo yaka ko bongisa ndelo poso. Pesika moi éclat. Poso comme ngebunga mwendenga na za pembe te mwindu te mena za ka na éclat ici. OK. Voilà. Continue koza ko expliquer ndena zongi awa pona loba. Bo sala effort, bo s'intégrer. Ouais. Avec $2000, avec 2500, on peut faire la chaîne na combo na yo. Au lieu de la bisotolo. Au lieu où il y a la biso. Comment va filmer? Il faut la monter à ma belle vers Muninga. Ba comédien musuba aussi pe na bino te ba sœur na biso. Bo ça qui to communité. Bo ça la effort. Bo tika likuni et pas leki na bino te pas ndeko na bino à moi si ça sera quelque chose de bon. Bon en tout cas bo s'intégrer. Voilà. Ba s'intégrer. Affaire Marina là-bas na tchouké. En tout cas, on a qui peut la précision en côté. Et ça la mindenge nini.
batumsuna yoki babi Marina la ba mutafunda kite Madame Belleville mutafundi Tchouké na habité. En fait, qu'est-ce qui s'est passé d'abord ti comment tu na niveau ba justice? Maman Sarah oyebi soki bokotina esobe na zamba. Soki boche misuli kolo wandi otana banzeta manga bokobunga mango etela te. Mango etela babunga ngote même na bilanga paipai zamba paipai. Ba papaye wana soki fandi omoni ba paipai likolo nango oya kotela. Ate ozana posa kobuka ngote tango kotala omona ka paipai wana etela. Mais ate ozana posa kobuka ngote puis kozala frappa ekolakisa ke yango eza ya kotela par rapport ba oyo eza vert. Ina loba ni na langage wana ina loba Belleville azo tomber victime ka poza ya kotela. En tout cas Belleville azo tomber victime ka poza ya kotela. Ce ko kotela na ye bato mususu ba ko bukete. Ouais. Ah viki bato mususu ba ko buka été parce que nzeta ngo place ya za hotela elle wa nzeta baoba. Ba kitsa baoba facilité. Oui. Ko nzete na mo waza munene donc déjà ya ba munene na déjà boyé o muna make azana ba 3 mètres ya munene nanu boy. Donc pour muto mata il faut y avoir escalier moko bachaka olati na makolo ezo kota na nzete ozo longola ozo kota otambola likola nzete pour que obuki ba oba po kiti. Et puis soko sali erreur o koi. Les nzete ba mata ngo facilement te. Belleville sigo azan nzete a bongo. Azam bumo azo tela na nzete a bongo. Nzete na ezanzambi. Belleville a sa bénédiction. Bate belé siko ba oye bate et pas nzambe monter à mabe a raté. Et pas nzambe jalousie a raté. Et pas nzambe convoitise a raté. Et pas nzambe makambo mabe za raté. Siko bino lo bolinga boki obuka mbumu eza ya côté la na likolo. Nzete wana eza nzambe Belleville a sa bénédiction. Soko zo mata nzete yango moko eko identifier que ozo mata na monter à mabe. Il faut ça shit libre. Donc si vous avez monté à malamu, au moins on a monté à malamu pour que simba nzete mbuma wana tout pour buka ngo nzamba opesa bango accès pour autant la monter bana bango au moins que bateau bana monter à malamu vers Belleville mais bateau bana monter à mabe nzamba zo exposer bango au moins pour mes anini si on a biso wana Tchouké elle était permise de tout sauf rien de tout sauf rien donc pour naïe tout était permis. Na rokyo le kana TV na finga. Na rokyo le kana TV na finga. Elle est allée plus loin en Oloba na modero, Aniata modero, Aboma modero, Asa modero, modero azana banana ye. Modero azana ba koko na ye. Modero azana ba jeune fille na ye. Ba bengi na téléphone, ba bi Tchouké, bomela modero moto. Bomela modero moto, modero asalini. Tchouké se permet de revenir à la télé pour dire na bato ba obenga na bomela ya modem moto na bomele moto te na okena eka bongo. Modem ra comme tuna, c'est que ngai pe na Tchouké, toza na problème. Wana Belleville batuna tournage aller comme retour kaka na tournage Belleville. Elle ne sait rien, aza au courant il y a eloko mon côté. Bato ba bo sanate eloko mono ebisa bato ba otala biso. Bozarana Belleville te botala la Belleville na télévision. Biso 2 fois tozarana Belleville. Belleville est incapable ya temps. Tant na ye moko soka zobela kwa melata kisi. Abosanaka. Belleville est incapable ya téléphone na ye zo sonner. Ao yamate parce que soka yambi a déranger tournage. Tozan 7 jours na semaine. Lundi dimanche. Belleville a travaillé de lundi à samedi. Ce qui Tchouké, tout qui que ce soit les na TV pour finir Belleville mardi. Est-ce que Belleville a talent? Abana tournage 9h, assis ça à 19h. M sous 19h, M sous 21h. Chaque jour 9h 19h de lundi au samedi. Ce qui nani garçon nani garçon oiseau finir Belleville Mikolo. Si on a checké il faut finir Belleville mercredi à 17h. Belleville au talent. Il faut attendre un téléphone. Bon, hier on t'a dirigé à téléphone. Tout ça on analyse. Il faut attendre un téléphone. Hier on t'a dirigé à téléphone. Si on t'a dirigé téléphone, Belleville a dirigé téléphone naïe, a dirigé mais
ana impossibilité à kokota TikTok. Il y a kokota Facebook, il y a kokota pour sera koti et chama qui le déranger tournage. Moi ya kota ezate. Assez limité mbamo. Donc à combien de temps mon kier assez musale privé et même makamuna et mususu. So il Bellevue zo boya koyamba ko t'appelle à bateau moko boye o eko kotsela moi $500 pour aobanga à déranger tournage. Combien plus forte raison vidéo tout lié moko batindela qui est bota la chuka zo finga yo. Est-ce que vous êtes sûr? A ozwa tanini a que nous porter moto plainte Bellevue. A ozwa tanini. A ozwa tenter parce qu'on a tenté. A ozwa tenter parce qu'on a tenté. Arrêtez avec vos histoires que Bellevue a porté qui monte plainte, Bellevue a se rabaissé, ba maman famille libota, bovanda kimia, Bellevue n'a apporté personne plainte. Plus encore, on a informé bino du sous. Marina là s'est senti lésée, azana mobile naye, azana vie naye privée. On a besoin de salir réputation naïta. On a besoin de la saïté que Nino yo talakutu. Non. Une fois Monique va toucher la personnalité nanga. Parce que lorsque ça la passe ezali oye na TV ko lo makambo yo ezalo kuta. Bato ba ye ba lo makambo lo kuta na kombo na ye. Qu'est-ce qu'il fallait faire? Parce que mutanga lo makambo na lo kuta na kombo na ye, ya ko kende ko agresser, te sera agressé comme cause blessure volontaire, infraction. Amende il y a 1 600 000, prison il y a 6 mois. Moi qui ne agresser mutu et até c'est le moyen ko ka télévision likambo yo ya ebisanga pour ni nazo sali personnalité nanga eza l'état. Marina la baki na parquet. Place ndeko na biso chuke asaka be mission eza na kalamu. Il fallait porter plainte na kalamu, porter plainte na kalamu, agent ya kalamu bien identifié et non identifié, bien identifié, débarquer na et ça le lia musala ya chuke, kangi chuke, kene parquet, Bellevue azawat. Jour bakanga chuke, na jour Bellevue zo apprendre que Marina kangi sa mutu, ça fait 3 jours. 3 jours et calage de Bellevue va apprendre que bakangi chuke. Donc Bellevue y est bité. Si chuke zo kene makala, Bellevue y est bité. Ouais, on dirait Bellevue y est bité jour chuke zo kene makala. Te jour chuke a commis na makala. Ne moto mo ayo ko benga Bellevue pour na nini ofundi chuke, Bellevue lobi chuke ne nani. Oyo informé tété babi yo fundi chuke. Bébé chuke ngone na no eba chuke té. Ayebi été. On a mis to kuta na prison. Bébé babi c'est faux et archi faux. Ngai na tika le funda mutu té, na yebi le côté, bozi ana vérifier. Nde Bellevue ayeko vérifier, ayeko apprendre ezali Marina là-bas. Bébé c'est pelita mais comment boko funda mutu sangana za l'informer, bato ba komi ko kanisa on dirait ngai mutu na fundi. Bellevue beta makambu karamoko. Ezani parce que boyebi Bellevue ngote ya. Bato musu bo finga Bellevue bo ani ka musika. Boyebi ete. C'est tout à fait normal. C'est tout à fait normal. Bo juger inde bo juger. Chuka qui est prison. Ya Bellevue ni. Chuka bimi pe. Chuka bimi. Ya Bellevue nini. Chuka zo sa makamuna ye. Ya Bellevue nini. Oh ye mo hozo li futi nango. Oh ye mo hozo la li futi nango. Ya Bellevue nini nakati. Oh ye mo peut-être futa ba prix hein. Après futa nango ba prix. Ah ye mo futa nango ba prix. Ye moko. Ya Bellevue nini nakati. Bellevue n'a rien à voir avec ça. Bellevue elle sait rien. Makamezo le kabaka nga chuke nane chuka bimi Bellevue yebiti. Bato ka basala musala ko tinda ne bazo kataka ba parti o chuka bimi prison zo ba nako finga lisusu abima te rien à voir na carrière ya Bellevue parce que Bellevue elle ne sait rien na vie à chuke. Bon ça la musala mote Bellevue zo sala théâtre zo éduquer masse zo édifier bato ezo la qui sa bato ba bon sens ya vie. Ati ba Nike na makasi boy. Allez, bino lelo boye la biso
Masolo a chuké comme le roi. Toujours il va coûter ce de sous cap na masolo. Donc pour finir, et le quoi intéressant à Makasi, j'ai vite compris que donc on a vu aussi là, il y a pena mutaza précurseur, il y a ba insulte nion c'est ça là na ba comédien na réseaux sociaux. Parce que Obima ya chuki na monoko na si là. OK. Na kobange le côté si la bisalo azali. Donc c'est si là dans sa propriété. Aza number one, aza précurseur, aza créateur, il y a base, il y a ba insulte, na ba insanité envers ba comédien et envers cette communauté. Déjà je vais te rappeler une chose. Oui, bato babosa na makambo rapide avec maman Sarah. Biso communauté congolaise. Toi na moi de fois na tobosa na makambo rapide. Na lingi na okisa bato audio moko. Bato bayoka yango et puis bazala na idée ba koyeba makambo na oloba parce que moni lelo communauté na biso communauté congolaise. Tozo bosa na makambo rapide et du coup ezo sala ke toyeba sur place tozala ti. Communauté na biso lelo toujours vivre dans la réalité et belé oyo il faut toteler yango mais to boye hotel melango toyoka na presse en ligne oya Europe na oya poto na Afrique du Sud na Afrique du Sud il y a une dame à l'époque au Bunda en tout cas c'est pas fini mon frère kasi il faut citer les noms la possibilité de donner le nom à autre fois parce que ça va faire Bunda qui na monaki na Afrique du Sud na camp international maman né la NG et na Paris aux na maman et c'est na maman Mita je le dis à autre fois sans compter ba oa Kinshasa. Sans compter ba oa Kinshasa. Wana kataika ba oa ya bato ba finga wa makasi. Ouais, ba soldat na ya fait. To tchano ga ba sio ndeko na biso na Afrique d'ici sala musani pour na communication sio na biso pas ko finga. To tchiba sio mi balé ya tangi ya Europe. Ba sala musani ni ya pas ko finga. Soki ba o ya remercier ba finga. Chuki abimi na prison le bien au clair na rubangi le roté si la bisalo azali sœur nangai sila sala effort na éviter soki aux alatar na éviter soit dans le bizarre déjà tard mais nga na éviter irréparable les athées tout est réparable otikali na mwanda mwa personnalité sala effort réparer ndamwa personnalité otikali na ngo yaka ndamwa kibomoto na yo. Parce que yo fin a raté. Mais bato ba leki na TV. Alobi li ya mama na yo. Bana na poto ba kangi yango ba komo sakana bango na bango ba olo bango. Bana ba baby si éducation, ba ki otuna papa li elingo la kisanini yo en français. Papa atuni bango où vous avez regardé ça. Est-ce bango et papa maman Chuki a défendre maman Sila. Au monde le au semé na mito bana. Maman Sila, avant de faire du mal aux autres, passez aussi à ce qui a dépendu. C'est éducation indirectement. Parce que je ne dirais pas directement, indirectement. Il y a des preuves. Si on a besoin de mis la prison, bakanga qui est parce qu'on a diffamé na kombo ya mutu. Na kombo ya batu. Mutu te batu. Abimi na prison, na centre de rééducation. Et si vous avez éduqué moralement, c'est une semaine de prison, abimi, nako finga lisusu. Après, à chantant, nako bange le côté, si la bisalo azali. Donc, nako finga lisusu, nako banga et le côté, parce que si la bisalo azali. Après, tu veux être nominé parmi les femmes, 50 femmes qui inspirent. Ozo inspiré bisonini. To finga bali ya ba papa na ba li ya ba maman et ba papa na ya ba maman. C'est ça ce que tu vas nous inspirer. Sœur nanga sila, je suis toujours sur toi. Na yebi ko na ba bon sens ya kibomoto. Na yebi ko za raisonnable. Natali vidéo na omongo na garçon ba ute ko publier bolumbu na ya vanna mobali moninga na mobali ba osala ba sentiment na bango c'est leur opinion je peux pas parler de ça ici parce qu'ils ont le droit de payer sa valeur.
Alors, il y a une question. Au ABC, au lobby, il y a une question polémique. Alors, il y a une question sur ma collègue Nayo, au Bibango Nyonso, Babi Gana Mutuna Bango, et puis Bango Nyonso, Babi Gana Bango Babatunanga. Donc, ça va bon sens sur nos akinam. Et ça non réparable. Si vous calculez qu'il faut ça la bâtonnion sur l'adversaire Nayo, dans le moment où vous détruire communication, c'est dans le moment où vous détruire mœurs indirectement. Bato ba finga bato na kombo na yo. Mais en aucun jour je suis passé à la télé na fingi mutu après quelque part bon moninga na olo baké na finga gi moto pour na belle vie. Et les canaux nous t'attendent moko na finga mutu na télévision. Je n'ai jamais osé en aucun jour. Mais moto alegi na TV a fingi bato ba laissé moto aza famille libo tata aza ba bakukuté aza kaka congolaise mais akuta na vidéo wana zolo ba oyo aza nani o fingi sa bato boy communauté na biso na télévision tango bato ba kuta na vidéo azolo ba na kubangelo côté si la bisalu azali. Rends-toi compte en tout cas. Rends-toi compte. Les images sur YouTube restent légendaires. Maintenant, on semble la nzamba personne de bana. En tout cas, on semble la porte en serre on a si là nzamba personne bana. Ozana bana tamwa mi balé à basi. Ouais. En tout cas, prière on a na sala gi lobby. Na binzambe. Après ça c'est on a si la bana ko. S'il faut que tu aies action de grâce, on a action de grâce pour nous. Nzamba pe sobana. Alle ki saba anjo balega ki liboso Abraham. Abraham abenga ki bango boyi yabno boko le kanga boyete. Si ba meli ba tiki li pamboli ya Isaac. Nde sikanga na lobi. Ba anja bongo ba le kana nzela na o. Mouli mon centre côté là yo olo babino boko le kanga boité fobo ya olia ba lia na sima batika li pamboli ba triple ou tata bana misatu na mbamo comme ça dans 15 ans dans 20 ans bana wana ba tout non maman tu faisais quoi comme travail quand tu étais jeune obi misela bango ba vidéo tant ba ondota ba vidéo et misela bango ba vidéo ba chuki. Et je vais vidéo à tempo na yolo et je vais vidéo à tu belé tant que je vais vidéo wana bon tout normalement mais elle était en prison en fait elle est sortie après elle te demandait elle te disait merci elle chantait sur toi qu'est-ce que tu dis c'était pourquoi maman tu vois pas que c'était pas encourageant maman ah non c'est la réponse on n'est pas oh yo pesa bana que moto moi azali na prison finga ki bato abimi alobi yo moto binisie et puis azo yemba bia ko bangelo ko ta ko continuer ko finga po yo ozali. On ne peut pas continuer. On ne peut pas continuer. On ne peut pas continuer. On doit imposer du respect et des valeurs. On doit vraiment imposer du respect et de valeurs. Tout en étant être bantou, nous ne sommes pas appelés à fin à la télévision. Voilà. Merci beaucoup Noko, merci Naban Punios Tubolandi, analyse Nabiso, Bandekonioso, Bouti, Kolanda, vraiment message à Noko Yams Nabuke Binyoso. En tout cas, un grand merci Nayo, Noko, un grand merci Nabanza. Tous on a fait et puis Touya. Ouais. Abordir Touya après la fête, on est focus. On a évité message dans Sukoko, la famille Libota, Olanda Biso Sukoko. Famille Libota, je dirais. Pour le 6e anniversaire, il y a Belle Vie Télévision. Je dirais, je vous invite tous. Okobenga, Tantine Sarah déjà Zawa, Nokoyam Spazawa, Okobenga, Okotinda pas Ipan Nae, Okotinda na identité na ba agence ba Western Bari, ya to na ba téléphone de tout na ba téléphone na ba réseau à travers ba réseau, Okobenga tonton Mundi ba tadito ton site demeure, bazwa cotisation et permettre de s'auto-réaliser cagnotte nabiso auto-lancaki et permettre de s'auto-réaliser makambo to anango. Donc je sais que Zaki le auto Briska Gibino la fête continue. 6 ans
Ça s'est fait et 6 ans, joyeux anniversaire à Madame Bellevie. Et puis la femme qui inspire, en tout cas, je souhaiterais mieux l'inspirer par cette dame, même dans le théâtre. Même je vous invite pour que nous regardions le théâtre na Bellevue Télévision parce que nous avons nominé parmi 50 femmes qui inspirent. Donc voilà le honoré. Merci beaucoup Nokoyams, merci Nabandekonyo Sobolandi Biso, merci l'ingénieur Josué Miezi derrière la caméra. Un grand merci à ma meilleure fan du monde. Bonne fête à toutes les femmes autonomes. Au revoir, à la prochaine.